balandi na biso ya magazine AIC TV toye lisusu na plateau na biso ko lakisa bino lisusu invité na biso ya lelo o ezali secrétaire général ya parti ya AIC Maître Bukasaka Bongo José yende aye azali na likambo ya koyebisa biso azali na communiqué ya kopesa azali na ba information ya kopesa en tant que le secrétaire général ya parti na yango biso nyonso tolanda ye na bokebi mpona to comprendre loko alingi ayebisa biso. Bonjour secrétaire général. Merci beaucoup maman de la presse. Bonjour à tout le monde. Mokonzi toye lisusu na plateau nde na yuta koyebisa balandi tanto toye lisusu pona na komeka kosala na yo point de presse oyo pona banda osala point de presse moko na Matadi otikali kosala lisusu point de presse te banda ozongi na Kinshasa na tourne nyonso osalaki yango wana mutuna na biso ezali omeka kopesa biso situation politique ya AIC o ezali parti na yo oyo yo ozali ko représenter en tant que secrétaire général ya AIC. AIC ezali parti politique oyo donc ekelami esalami kaka na vision ya koyeba ndenge nini ya ko soutenir chef de l'État son excellence Félix Antoine Tshisekedi dans sa vision il y a état de droit et instauration de la démocratie puisque biso to outil de pes et le ko kaboli biso na IDPS zelo ko moke alors biso to koki ko koma benemi état de droit bien benemi à démocratie. Alors pour le moment le seul chef automoni kazana amour puisqu'il est fils du pays pona ko vendre sa structure ya mboka pe ko sala makambo esengeli pote mboka na biso ekende liboso e koma pe lokola mboka ya baninga ezali son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Raison pour laquelle AIC ezali un plus pour Fachi. AIC azako travailler kaka na vision ya chef de l'État Fachi. Ko bundisa ba anti-valeur, ko dénoncer ba criminel, ko bimisa makambu nyonso ya mabe ezali ko sala mana poisa. C'est ça la vision de l'AIC. AIC ezali pona ko instaurer état de droit. Peuple congolais se retrouver. Peuple congolais zala lokola peuple ya mikili nyonso. Soka zo sala musala a vivre kana salaire na ye. Soki azo sala misala ne misusu misala wane permettre na makambo nyonso ya zali ko sala. Mais toza la peuple esengeli toza ko sala toza ko lela te toza ko yiba l'état biso ba toza na ba poste oyo bazana se bazali encore ko s'appauvrir. Non, c'est ça l'objectif de l'AIC. AIC eye pona ko bundisa nyonso ya mabe oyo chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi alobi ke toboyi yango nde oyo pe AIC yeko bundisa. Merci balandi boyoki vision ya AIC par rapport ya mboka na biso yango motuna mususu ezali boye mokonzi toyoki président de la République son excellence Félix Tshisekedi Tshilombo na tourner na yenyo surtout yaki kosala na nini na Grand Kasai toyoki est-ce que yokoki koyebisa biso par rapport ya tourner wana puisque makambo elobamaka liboso na oyo sikoyo tozomona oyo yo okoki koloba nini yo en tant que mokonzi ya parti. Merci beaucoup maman de la presse. Nazo senga ba congolais nyonso en général. Puisque congolais il faut atika tout d'abord comportement ya kobenga muninga na yeke yo zali ekolo songolo pakala. Quel que soit ekolo na biso, quel que soit oya nord, sud, est, ouest, biso nyonso toza ba congolais. Soki to garder lokwana na mémoire na biso, nde ko fongoma pe ko banda ko tambola malamu ya congolais yango wana. Mais jusqu'à preuve du contraire, tant que toza ko mituna ke yo zali nani, yo ze kolonine, c'est là où Congo eza ko zonga sima la place ekende liboso. Chef de l'État na tournoi sali na les deux grands Kasai
ya liboso abandaki yango na est puisque est nde place ba bêtise mingi eza kosalama est nde place bato balingaki kodétruire misala ya chef de l'état est nde place bato bakanaki ke non bafaire échouer mandat ya chef de l'état na cadre ya bacampagne ya mabe na cadre ya kosalir ye na cadre ya kobenga ye kaza incompétent. Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nga naza ko biso bino ba congolais ke beaucoup misanzambe pe bo pesa nzambe merci pour régime sortant kalikilo bango basalaki po te muto ya koya sima akufa ubie babenga na ye bakanga ye lokola mwana muke mendenge son Excellence Monsieur le Président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a déjoué calcul wana makila ya batu na Congo mobimbe tangi te batu bakufi te mboke bebi te mboke kabwani te il faut batu ba respecter président pe ba pesa ye merci ba yebaki azali président ya solo azali mobali likambo ya assemblée générale eza lokola ndemba lobaka ke tomeki ko sala violence omoni banda na récupérer parti politique na maboko ya banguna oyo basakamparaki na parti pona kosala di n'importe quoi totikalaki na kati ya parti bon fonctionnement ya parti ya gite po ba structure nyonso ezalaki ya kovanda te. Alors on ne pouvait jamais vivre comme ça parti ezana ba structure te. Non, ça ne se fait pas. Alors comme mbula ya sika eza déjà avec beaucoup de promesses sur le plan politique national du pays, sur le plan national na cadre ya ba élection, nous sommes obligés il y a tout mon moyen avant boulesi là to se préparer déjà pour tout racher ba signature wana mikanda na biso ekota officiellement na ministère de l'intérieur tozo déjà ya biso accusé des réceptions c'est que nous sommes partis reconnus officiellement. Maintenant to yibandeni ya kosala visibilité puisque étape pe ya kosala sortie officielle na kati ya regroupement politique présidentiel na biso eza kozela biso yango wana pona likambo ya assemblée pekisi mutu te membre d'honneur membre simple oyo nyonso akozwa occasion ya koassister na kati ya assemblée ayoka mayeza koloba mape mayeza kosalama akozwa occasion ya kokota pe ko participer mais bato yo basengeli ke absence ekoki kozala toléré te ezali ba membre d'honneur oyo déjà bakozala na kati ya institution po te baye bandeni ya ko présenter bango officiellement bakata cheleka comme baye bazali baka autre cadre ya parti pona koyeba ndeni ya kotambusa parti pe ko respecter misala ya parti na ndenge esengeli mais pona qualité ya moto esengeli kokota même bapaya baninga ba parti politique mususu oyo bakoko linga bayoka ba secret ba misala tozo sala oyo bako linga ba assister biso bakoki ko assister mais cadre oyo kozala ya décision na kati ya misala ya assemblée et kozala réunis tout autour d'une table baza ko travailler batu mususu baza ko tala bango baza ko mona ndeni baza ko travailler eza likambo ya pasité. Merci Mokonzi Kolanda ndenge nyonso to lobi pona assemblée nationale assemblée générale motuna ezali boye siko nani akoki ko participer na assemblée générale oyo pe sengeli nini batu nyonso to ya province nde bakozala to bakolanda ona vidéo conférence nde bakoya awa to sengeli nini pona ko participer na assemblée générale place omoni lokuta ya batu nyonso bazolinga baboma parti na biso batu nyonso bazosalela parti na biso campagne ya mabe place kindoki ya batu nyonso bakanisaki ke bayende ya solo ko boma biso me nzamba confondre bango yango na tina ya lisanga ya assemblée générale. Assemblée générale ezali pona kovandisa ba structure nyonso ya parti. Moi je suis le secrétaire général du parti. Je suis l'initiateur.
nazalaka toujours très reconnaissant pour na boya lokuta. Mais ezalaki nde erreur grave en ma qualité ya politicien. Tango ngai naza ko créer eloko oyo na bandi na GOCD pona ko koma na AIC, naza na muto na partageaka ne lisolo oyo nde monsieur Kitenge. Mais problème c'est quoi? Monsieur Kitenge statut na ye ya policier akoki ko sala politique te. C'est pour vous dire, je considère monsieur Kitenge comme il était infiltré. Et Dieu est grand. Ye asali mbeba nyonso ya asali o lelo mitiki na ba problème na batu oyo bazali ko lukake un jour basamba na ye poisongi sila bango biloko na bango bambongo na bango. Comme je reste le seul et l'unique initiateur de cette partie politique, nakoki ko kamba parti nga mokote. Je ne suis pas un dictateur. Parti politique et kamba makana mutu mokote. Idée yaka na mutu. Mais fonctionnement d'un parti politique et salamaka na mitu ya batwebe ebele. Et sengeli ba stricti rezala. Toza tout d'abord na parlement ya parti. Nde motuya oyo ya likambo oyo moni ke tozali ko sala comme assemblée générale. Na convoqué assemblée le 15 au 18, pourquoi? Et sengeli tout d'abord ba membre fondateur et cofondateur du parti, organe suprême où il y a décision, et se réunir pour tout ça là PV. Pour la question il y a actualité, il y a politique générale, il y a AIC. Maman, sans vous tromper, AIC ezali ko marcher très bien. AIC maintenant jouit élan comme par parti politique oyo ya minene oyo toyebi. AIC azana kacha préparatif ya kovandisa ba structure nyonso oyo evandisa ka parti politique pour na bon fonctionnement. AIC maintenant tozana kacha campagne ya visibilité na implantation sur toute l'étendue de la République, y compris Libanda Mboka na baye nyonso bazali ko sadire na kati ya AIC balingi ba créer ba fédération na bango. Cela veut dire pour na misala ya AIC likambo ya motuye ezali kaka toza ko senga baye bazoya ko sadire ke AIC ezali lokola ndenge tobenga kana mangala ke ndoto ya baba po lobi ndoto kokata na te. AIC ezali vision oyo esalamaka na ba parti nyonso oyo etambolaka mbula na mbula pe etikaka histoire nango na kati ya mokili. C'est puisque AIC azali mwana oyo auti na UDPS. UDPS azali papa ya AIC. Biso na AIC toza ko mibenga ba protestant. Tolobi esika makambo ya malamu ya UDPS esukaki. Ya wana biso to continuer pour te peuple congolais a continuer na lutte pour na komona moyen kovandisa état de droit na Congo, pour na komona moyen kovandisa institution ya solo na Congo, pour congolais patika kolela. Congolais patika toujours à tout moment komona kapasi ya kolobaka kosala ka makambo nyonso tout ça ceci cela. Cela veut dire soki lelo tozali kolobaki AIC zali kotambola 100% puisque AIC zali sur toute l'étendue de la République. Donc tozo senga ke batul fo bayebaki ba mata bakita ba calcul nyonso tu ya mabe oye koki kozala AIC kokufa AIC kosala boye te. AIC ezali kotambola malamu. AIC ezako sala misala na ndenge sengeli. AIC evandi pe evandisi ba structure nyonso. Bana ya AIC basi na mibali politique ebongaka lokuta te. Puisque ba congolais ba pesa signification ya politique que politique eza lokuta.
soki politique ezalaki lokuta bamboka oyo ekambami malamu wana politique nango eza lokuta ou bien ezali solo mais eloko na kosenga bino ngai lokola tata na bino nakoki kotambola na bino na lokuta te parti politique eza société et na kati ya société comme ezali ensemble ya bato nyonso basi na mibali mutu na mutu ayaka na contribution na ye. Cela veut dire na kati ya parti politique ezali lokola lolenge totambolaka na IDPS mingi lelo boza na ba parti politique misusu mais mingi lelo boyeko se retrouver na AIC bokoki koyebisanga les 32 ans au pouvoir à l'opposition ya IDPS jour nini boyokaka ke na réunion songolo marche songolo meeting songolo bapesa mutu ata 100 francs ke osomba chasser ya mayomela. Politique est dynamique. Politique c'est un état d'esprit. Tant que vous décidez que vous na politique, tia nzambe no liboso ya makambo na yo nyonso. Nzambe nda yebi avenir na yo. Okokota na parti politique lokola mutu pamba. Lobi nzamba pamboli okomi mokonzi munene na kati ya mboka. Babenga yo ministre, babenga yo honorable, babenga yo gouverneur, babenga yo président. Voilà lifuta ya parti politique yango wana. Nakoki ko vivre na ba combattante na ba combattant ya AIC na lokuta na ba faux promesse te. Biso na bino toko bénéficier na AIC selon campagne ya visibilité na implantation toko sala. Fiche na biso ya parti yango wana kisi na biso. Yango na pouvoir tozo luka yango na ba poste na ba fonction pourtant tozo kende na élection base na biso ko pona biso ba député national et ko pona biso ba sénateur il faut to yebisa na ka vérité en face comment kaka biso lelo to koloba makambo lobi to bosani mayeto lobaki puisque toza kolanda oyo bato baza koloba ngai naza ko yebisa ba congolais ke dans ces pays, la RDC, sur 100% il y a des politiciens congolais, on peut avoir 5% à 7%, pas même 10%. Il y a des véritables politiciens qui ont une maturité politique, vision politique dans leur tête. Les politiciens, ce sont des businessmen. Baye ko tripoter politique ya mboka. Baye ko teka politique ya mboka pour bango s'enrichir. Raison pour laquelle toza ko balelo ke Rwanda envahir biso, Rwanda za ko agresser biso. Mais tant tozo kende ko kota na mozindo, tozo kuta ke ba Congolais bazali pe complice na kacha makambwana. Mandoki ya FRDC bazo pesa ba ennemi pour babo mabana mboka et que na muto chef de l'état bango ba piller ba s'enrichir. Est-ce que c'est ça la politique? Tant que nous avons réclamé l'élection en 2023, dites-moi un peu. Jusqu'à preuve du contraire, nani ayebi nani? Même na kata politique. Nani ayebi nani? Tozana ba makambo ebela ya ba grand politicien. Tant nga na kotanga bamba bia CG Bukasa koti na polémique. Mais bozana ba grand politicien misusu tilelo na moni pe bozo kumisa bango boza ko yamba bango na ba chipo. Mais boyebi ba véritable nationalité na bango. Est-ce que c'est ça être congolais? Ya solo kokolo tobi ke tozo kola tozo luka ke mboko un jour ebonga. Mboko toko mape lokola mikili misusu c'est ça. Yo yebi bien que muto yo aza criminel. Mais on dit mi kolala ndako moko na mutu wana olobi te nga ya kosala ngelo kote sima na mutu abomi yo par rapport olobi ono nzamba za mabe histoire ya élection au boza kuganga po na ngai na ko encourager le chef de l'état son excellence monsieur le président Félix Antoine Chilombo
liboso recensement général fait salama. Il faut toyeba nani aza nani. Nani aza congolais, nani aza congolais. Merci mokonzi pona kolanda yo na o lobi pona 2022 pona nini AIC na tournée na yo o ya 2022. Mais toningi to tuna siko liloba na ya suka oyo koyebisa ba membre ya parti ya AIC oyo lelo baza kozela bamoni ke mbula esili mbula ya sikezo banda okoki koyebisa bango nini mona yo de la fin. Tournoi nanga ya 2022 za kindoki et kozala pagaille. Je pense que beaucoup bien en tournoi du siècle. Place na kolingana démontrer bato ce qu'on appelle la classe politique. Koyebisa bato que non voilà un politicien congolais eloko esengeli aloba na bandeko na ye pe eloko esengeli asala. Tournoi ya visibilité, implantation, il y a parti sur toute l'étendue de la République 2022. Et ça m'a na tournoi puisque n'envisager toutes les structures et puis tous les mécanismes nécessaires pour te tournoi wana ezala na succès à 100%. Cela veut dire toko créer encore ma base jusqu'au fin fond puisque batu bako comprendre idée générale ya AIC. Donc congolais akoyeba maintenant que à part IDP so goko zala tata mais mwana moko azalia wazako tia papa na ye panzi likolo kombo na ye AIC alors esengeli soki epai tata tomoni likamwa malonge zate toki mele pai mwana. Merci balandi na biso nyonso tu ya magazine na surtout landi na bokebi secrétaire général ya AIC otoyeba na koyamba na plateau abenki ko expliquer na biso penza na mwa bokuse ba enjeu nyonso politique ya mboka na biso ya AIC tolandi penza na bokebi boyeba na ko bosabone ebele na chaîne na biso boyebisa na bato mususu balandi te basabone tolanda yango vito zala vraiment la page ya ba nouvelle nyonso tu o estengeli ya parti toza koyebisa susu na bino ko rappeler ba fédéraux nyonso ba interfédéraux nyonso tu boyeba na kosala ba point de presse na ba fédération na bino boyeba na kosala ba point de presse na ba fédération na bino boyeba kosala ba matinée politique botindela biso ba image wana to tiango na ba chaîne. Merci beaucoup.